JB na Kin. Wana ndo. Mwana Londres. Ah, tika biloko wana, wana prêtre, oyebi biloko wana ngo mikolo. Oya. Oh! Na otanga kombo te mpo okóma motema moto moto. Ayaka nakosa bato. Okabwani koti. Okabwana na nani? Toboyeli yo. Papa, nazoloba na yo te, nalobi mpo na biloko na ngai. Mwa discussion tosali ekomi ya boyo oyebaka ye te. Toza mokolo. Excuse, nalobi na mutu te, nalobi bokabwana ekoti. Cousin, cousin. Toza mutu na mutu na ndenge na ye. Ah, oui. Eloko na oyebi so. Boza mikolo, mutu na mutu ayebi ndenge alukaka na ndenge na ye. Biloko nyonso mokili eza zéro. Les voitures d'aujourd'hui, les parles de demain. Oyeba yango te. Papa, baproverbe wana etali ngai te. Soki osala, etali ngai te. C'est pas qu'il faut moni biloko oyo opesanga baproverbe. Lobi oliaki na mwamba. Papa Lutumba wuta kufi boniko. Mike Jackson akufa, yo oyebisa bakomi tala luketu monene likolo ya kolia. Alia na eza mpe fufu na pondu. Pondu sia. Osalaka babiloko moko boye, bamikolo balingi komona bato eloko, mutu na eloko akolia te. Bamoni ka eloko akolia, olie, pose problème. Mais c'est quoi ça? Yango nini? Mais vous raisonnez comment? Yo mbongo boss Niko apesa, toliaka na ye. Mbongo boss Niko. Toliaka na ye. Ça va, chérie? Ça va, bébé. Comment oye avant boye? Yo so mojo okipaka ta. Basengi nga tete. Aya kolimbisa te. Ayebi na mulu. Yaka. Ayebi Londres na ndako calme. Calme. Biso mpe toza biso. Bien. Mais chérie, mais c'était prévu, il faut tozala na restaurant na ville. Koko okolia ata na jabe efama bijou te na 10%, okende ka ville, mon frère. Naliaka na barestaurant na bino mike mike mpe ya pamba, cité te. Oyebi bien, mais je te dis des choses vraies. Apesala biloko ete. Non, nalia oyo, c'est pour mener Kokokaka motu monene ake kolia biloko ya tomekaki. Biso ozalaka. Ya biso cousin na nga, nayebi ete bandako. Koko lerira, mais bokelia restaurant. Okeba, esaka mompasi barestaurant mpo olia pamboyo, esaka mompasi. Biso ndima na biso libomo mpasi. Kotika basystème ya koliaka biloko kaka ya barestaurant oyo, c'est pas bien. Udongo ya buwa. Chéri, baolia na bango, tika bale, biso tokeka. Mabiso wana. Zulela boye na motuso to na mama tala biso. Kundo nde batie sardine. Eza sardine. Bigi liaka mpe lie malembe. Système ya kolia kolobaloba ezalaka bien te, c'est pas bien. Biso olinga tolia. Biso koloba, toliaka na koloba. Oliaka biloko te, chéri. Tokende biso restaurant. Tete mobali nakokaka biloko ya barestaurant eletisaka libumwa. Te. Biso nde tomesana biso na biloko. Ye akoka biloko utaobela takokweyaka a. Bigi, soki olia, lia malembe, tika kotia bakombo na nga na kati ya biloko bosala wana. Nasepela biloko ya bongo te. Merci. Yo mesano na ville, kende ville te. Okende te, okende. Tolia so pondu naturel. Problème. Biloko bikela Nzambe. Babi, yoza système, soki au moins bolongwa basali yo vraiment. Bondongo na naturel. Babi, salaka mpe système wa mokolo, soki osali eloko nde osisi nde bolebe bolongoli mpe basali. Tokosukola kutu basani nde. Mais non, mon il y aura un jour, hein? Il y aura un jour. Ya solo. Tokenda biso, tokenda biso. Kokana baninga. Système oyo. Kanyo kokimi. Bowelela transport ero na Victoire wana, transport ya ville yaka pasi. So naokende esika, c'est pas yo kotindika nga na makasi te, yo kotindika nga te. Po bato baotonda, bapera, bafonctionnaire bawelela transport. Lia malembe, lia malembe, c'est fini, lia, lia. Ya soloko. Lia, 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 c'est fini. Bolona moni batie. Mais il y aura un jour, hein. Pondo balamba na motema moko vraiment. Pourquoi biso bacongolais tokanga bacomportement moko un peu bizarre? Nani congolais asaini bokoma ta likambo na yo moka RDC. Kisano arate bi Congo Congo esei te chéri, ya rien. Rien, mais tokendaka biso tolaka na restaurant oyo oyebi. Oui, biloko nakolia, biloko ponda boye te, ponda boye nga misima na fufa nakolia nazwa nde belibumu mpasi na moko eleki ngai. Oyebi mikolo transkine esala te, taxi cher awa. Kitoko makasi oyo. Tosala erreur. Tolaka na mbongo. Transkine esala te, transport pasi, pondu, pardon. Tozokende na ngai nayebisa bango elongo na bien babi ntango bosala makambo boyebaka yo un jour ekozongela yo. Ata bon appétit ezali, tala waki masamuna zamoka kolia babi bon appétit. Osolola na parlement makelele. Ndeni? Totolaka pondu naturel, eza bio. Oyo ezali combien? Okoki restaurant. Système mpe bolia mabe ta biloko bokoselba mesa. Topangusana biso, t'inquiète, on va arranger tout ça. Histoire, mon frère Abi. Nalobi ya makambo esilaka te vraiment. Yo oyebi famille. Est-ce que eza likambo bakobetela yo? Libota. Tokozomona mpe problème nayiba te fufu combien de boule oyo Ezalaki trois boules, toyede ya te olia su mokolo. Tofo nayebi ke tosangisaka mbongo, ngai nayebi ke tosangisaka wala. Chacun pourquoi alobi na famille chacun pour nga atikali na na ndenge na ye. Kotanga toza binemi te, tu es mon cousin. Nasi nalobaki na bino tokabwanaki déjà, tosi bolakisi nga mpe ezaleli moko nasepeli nango te, ata moke nasepeli nango te. Tosali yo tete bokalia na restaurant Ezoleka te, yo baninga. Ezike ngai nakeno na madame na restaurant awelela transport. Eza makeli nango ozotoka boye, qu'est-ce qui ne va pas? Dans la nakipaka biloko, nakipa biloko ya kolia te, yango nalakisi moi na yesu y aura un jour okoki bakorecrute bango mibale. Tokei kasi. Nalia bapondu me oyo suka. Moto moko yuma damage na ye te. Wana toro. Apimeli biso tete aye akomona maneke elia kondo na fufu. Ake na susi. Eloko moyo na ye. Akeyebisaki la roche basamuna abebete lisolo bafaux vie bachamp. Botika makambo eza kitoko te. Yo mpe longo wana mingi baconseil pampa yo liaka biloko ya matumbunga na kato wana olelisa maku azokemba nano avant koma. Mbunga ayebisa biso. Natia quelque chose, tika biloko. Tala moto akoti patron aza na souvenir no ya mabe ya fufu. Natiaka quelque chose. Alongo wana. Botika biloko eza kitoko. Yo komana na assistant social, tika biso biloko wana. Bandi mpe bozolia ponda bato peta nazofina fufu, alongoli mpe mbuma. Pondo ya naturel olie mingi ekoki. Boni eza mpe ya yo te. Ya yo yaka. Tiaka mpe mbongo. Okola, age ezokende, age ezokende. Boni boyeko? Age ezokende. Biloko ya bato oliaka kuna otiaka combien? Tikaka makele ya pamba wana. Partout bozali na monde, landa JNZ News, bosabonner massivement mpona bainformation ya baartiste to ya culture to baproblématique ya RDC. S'abonner massivement, JN News, JN News, news na yo, news na ngai, news na biso, news ya mboka. JNZ TV, c'est pour tous les news de ce qui se passe au pays, ce qui se passe pour la culture et la musique congolaise dans son ensemble, politico et puis culture. Bye bye. Massivement, JN News. JN News, news na yo, news na ngai, news na biso, news ya mboka, JNZ TV.